Pino na nako sala te si personne va violer maman et lesquels na nako sala te traumatisme a comme le roi Liboma passe na mawa. Tu as cité Malebo kuna na province ya Kwilu. Tozali na site ya Malebo au na commune ya Maluku et si ka caméra ya quel boule kiti tokuti population bazal ko l'agité totu na agitation boye nzokande eza par rapport ya mama obozali komona bakangi basinga na maboko na makolo kasi aotambola système a odenda système kaka ya kangoule le boxer botaninga zotambola ta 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 atelemi ta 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 atelemi okansa kanguru ezali mama zalaka na sita ba déplacer ya kwa muntu bango bakima ka guerre kuna na kwa muntu bino moko boyebi guerre ethnique le kaka kuna ebomisaka bato ebele nde bayaka bongo kovanda awa na site oyo babenga kambongo Malebo esika bazalaka selon ba information tozwi sur place manjoli njonjo oyo azalaki bongo dragué pa ba soda moko babande koleka awa bayaki kukingela biloko epa ya bato ya Congo future kasi na butu na yango ndenge kake zalaka mama bongami alobia kindera nekita akeba kuta na chéri boye bazela na poko azonga te aye kozonga samedi na yango bata leta ya mama bamoni ngomo mystique batune liloba boye mama nditi bauta ko violeye mbala moko mutu ebeta kate ebeti akomi moleka akomi koyemba ko sala ba désordre ye liboma na ye e ye liye mabe koye mamale mambwa ta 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 akilokota kaka ningi zalaka yango batali trouble ba neko sala ba moni moyete ba beti lukamba zengula bakange basinga na maboko na makolo yuka communication oyo uko landela mondele ya Congo future na camion na ye yaki ya ye bi basodo azwa kipona ba garder biloko na ye basoda nande batika lo violer mwana mwasi ba déplacer oyo bauta kwa mutu badana sita Malebo parmi bato bango ba violer moko a commune tiliboma ta so biloko basoda oti chasa ba yo sala susu so mito so pe pese ndo so pe neni to ko bante yo momoni besra wana a commune liboma samedi aye ko koma ba 8 oyaya yaki en tout cas vraiment azo sene makila zo ko kantu ko lobati iye mama donné ba 10h abandi ko loba bazo tuna ye ma loba zo loba esa clair oui bongo ba violette makila wana mimi wapi era bandi ko loba ye moka lobike bazalaki 6 personnes en tout cas esa normal te imaginer ba tout déjà bazali na pasi aza déjà na site ba déplacer aza li sous violé yango soko tali bien okolo bake esa problème psychologique po ba traumatisme on est leki ekobit sapi mutu et anormal tin mutu penal na site ba déplacer a sibir sous viol ki a dit ki ben ekei